Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Solo Zolo Star Nabiso ya Tongo Makasi, hein, monsieur le chic, le saper surtout de sa génération. Yango Tobinga ka grâce le Zolo. La tane kitoko, azalape mobali kitoko, azalaka mobali moko ya propre Makasi. Et puis Star Nabiso ya ki jeune, azat nanou jeune, mais makam na ye zo tambola en tout cas ki Toko Makasi. De l'autre côté, nous voyons Ronel Konsi. Ronel Konsi, il parle à qui Toko, bino mokombo yebi, bogar na biso ya Tongo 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 Makasi. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoilune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien. Par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, chers abonnés et chères connaissances, Lelo na memeli bino lisusu grâce Luzolo et Ronel Kosi. Bino moko déjà boyebi, bosi boyoki yoki déjà barimer, oyo ezo tamula. Bama kamboza e bele bandeko. Nga koutou na benga ka grâce Luzolo na Ronel Kosi, baza neti ba jumo. Baza penza ba jumo ko. Façon na bango ya kolata tala neti ba vesto ba lati et simi bango kitoko presque même marque ce qui peut botali ba forme mitu na bango eza presque même forme ya mitu hein na ba cheto ba tie na ba suki na bango et simi bango kitoko neti kaka ba jimo mais makambo bandeko eza ya koinda eza vraiment ya koinda yango to memili bino lelo kandenge na lobaka chaque jour so ki vraiment bo moni ba video ya sika na chaîne na biso c'est que makambo eza ce qui to fongoli penza ba kamera na biso c'est que makambo eza bandeko bo vanda bo zwa ba kiti bo tia mwa mai pembeni kandenge zalaka mwa mai ya komila pour que bo yoka makambo oyo to lingi to yebisa bino lelo makambo eza ya koinda la famille avant to kota na mwa makambo na biso oyo eza deja ya koinda na osenga na ba fan nyonso ya grâce Luzolo ba fan nyonso ya Ronel Kosi si c'est la toute première fois ya kota na chaîne abiso boko ta vraiment le système a bien bo s'abonner bo commenter bo aimer pe vidéo et ko sala biso bien ko aimer vidéo et senga kanango ba minute belete to esenga ka so ki fo fouta te za nango fele bandeko bo aimer vidéo et ko sala bien bo sala pe partage kandenge za la kana moi système moko boye ya bien makasi siko yo makambo to memeli bino lelo eza makambo ya ba jumo na biso ba jumo o mibale grâce Luzolo na Ronel Kosi. Bino moko boyebi batu o mibale soki bakutani na scène bajwa kitoko makasi kutu na landaki interview moko ya grâce Luzolo batuna kiye mutu oyo asipelaka vraiment mingi mingi makasi ko jouer na ye sur scène ezala nani pona ye mutu ali boso vraiment ezala ki Ronel Kosi. En tout cas, c'est pela qui a c'est pela kana Ronel Kosi. Ceux qui bango nyonso mi balé baza sur scène, il faut pas jouer. En tout cas, à se sentir à kaké na zo jouer na professionnel. Et puis de l'autre côté, nde ayaki kolobake alinga kapé tonton Jérémy Chabani mutuna biso mama na ngaye. Donc eza bongo. Sikoyo makambo oyo tozo yoka, makambo oto mona eza ya pasi. Eza ya pasi bandeko. Parce que to yebike biswana swana ezala kande ya basi mibali bazala na biswana swana te mibali soki mwa problème eza bavanda ka basololi makambo sili mais makambo to komi komona biswana swana mibali e komi kobangisa biso et surtout ba makambo yo déjà e komi kotambola na ba réseaux sociaux. Mais komi peza kotambola ba comédien mosusu ba komi déjà kolobela makambo wana. Donc la famille na minute yo selon source d'information selon information wa pesi biso ezake grâce Luzolo na Ronel Kosi bazo solo la te
baswanaki bandeko eza ya pasi eza ya kobanga eza penza ya kobanga donc bazo solo la te ata soki bomoni bango mikolo na ba film baza ensemble Ronel na Grace Luzolo boye baki ba solo la na bango te bazo solo la te yango makambo bandeko eza ya pasi kande na lobaki eza vraiment pasi parce que biswana swana tomona kande na basi biswana swana eza ya mibali te eza la penza ya mibali te mibali baza batu o bavanda kasoki mwa likambo eza bavandi en tout cas na osenga na Grace Luzolo na Ronel Kosi en tout cas makambo yo eza bien te ya biswana swana bobongisa s'il vous plaît bobongisa ba abonné na bino balinga komona bino soki boza na scène bozo pesa vraiment biloko ya bien toyebi te makambo nini oyo boweleli toyebi na biso te mais ce qui est vrai eza ki bozo yo kanate bozo solola te yango eza ya pasi eza vraiment ya pasi hein tonton grâce Luzolo toyebi yo za mobali moko ya calme makasi mobali moko ya charisme oza mobali oyo ose respectaka mingi makasi hein on pesa ka penza respect et puis oza mobali moko ya maturité de l'autre côté pe tonton Ronel toyebi ke oza mobali oyo tobenga ka mobali moko responsable oza vraiment responsable eza et puis oza mobali oyo ozala ka pena biloba lobate ozala mutu moko ya calme mutu moko ya maturité makasi tiko na ba problème oyo to sengi na bino mibale en tout cas bobongisa vraiment et osala biso bien to lingi ko mona bino te ke boswana boye eza bien te zo sunga te surtout pour na ba fan na bino bomoni na minute oyo cher comédien comédienne eza ba biloko mosusu oyo il faut lelo en tant que ba comédien en tant que ba star ya minene bo banda ko éviter eza surtout neti ba biloko ya biswana swana déjà biloko moko penza il faut vous vendre vraiment bo éviter ka ba biloko wana parce que biloko wana vraiment ebele ya ba fan na bino bazo kota na ba confusion moko bazo kota na mwa ba conflit moko bo ezangi tina wana tolo bango parce que eza na ba fan oyo balingaka Grace Luzolo en même temps Ronel Kosi baza bongo siko soki mbon bino mibale boswani boswana bozo solo la te siko ba fan na bino ozala nde nini attitude nini ozala na ba fan na bino atmosphère nini surtout ozala na ba fan na bino bo solo la please bo solo la vraiment et ko sala biso bien biswana swana oyo to lingango te bandeko ezo simba te biswana swana penza to boyi yango to yebi te makam nini salike bozo solo la lisusu te mais to sengi bino kaka boza mibali ba treta ka makam na bango s'il vous plaît bo kendo vanda bo solo la bo bongisa na bino bo bongisa parce que bo solo la bo bando solo la bien makasi bien kande na lobaki na ibandeli boza neti ba jumo boza neti ba jumo tala ba forma mitu na bino ekokani penza et la télé na bino ekokanaka ekokani pe na photo oyo simbi makasi alors to sengi na bino en tout cas na kombo ya Nzambe bobongisa na bino et osala biso bien to lingi to yebate bo eleli nini ezalaki nini to lingi na biso to yebate parce que soki bokoti na ba émission wana ba opesa biso ba matière lisusu to banda lisusu to boyi na biso toza besoin koyeba te nini oyo elekaki entre vous deux mais na kombo Nzambe to sengi bino kaka bobongisa bozonga na ndenge bozalaki bondo solo la bobandaki ko se visitaka mosusu omona Grace Luzolo ake omona Ronel Kosi de l'autre côté pe Ronel Kosi ake komona pe Grace Luzolo ambiance wana yango to olinga soki lelo netinga na kota kana bi mission na nga na o defendra ka ba comédien parce que to yebike l'union fait la force et si les loto to komi komona entre vous deux il y a pas de conversation entre vous deux donc moi connexion ezali susuté en tout cas ça la biso passé yango boko pesa opportunité na batu oyo ba mesana ko finga ba ya ko finga bino parce que ba monique entre vous d'ailleurs d'abord en connexion il y a pas de connexion entre vous deux là vous ne vous parlez pas donc mutu na mutu sala makamu na ye
Alors, vous pouvez s'opportuniter à d'autres personnes de venir vous insulter, ce qui n'est pas bien. Donc, vous solo là, s'il vous plaît, vous solo là. Place union sur vous dans l'émission Nanga. Quand vous avez un système, bien beaucoup, vous avez solo là, vous avez un système, bien, vous avez un système, vous avez un système, vous avez un système, non? Grâce au solo, na Ronel Kosi, bazonga ni bazo solo la bango ki toko. Babi loko wana yako, swana swana yango to boya. To boya yango vraiment to boya, nga na boya kananga. Na boya kananga bandeko, il faut ko boya ka babi loko mosusu ba boya ka. To sambela nzambe chaque jour, to senga chaque jour na ba abonné na biso surtout ba lobela bino makambo moko ya bien sikoyo, soki ba komi koyoka biswana swana oyo atabino moko. Esko makambo bien ba lobango lisusu ba lobango lisusu te. Bo wela la nini bandeko? Eza ya pasi. Eza vraiment ya pasi makambo yo to senga na bino en tout cas bo se réconcilier et ko salanga ona lobaka chaque jour. Tokos makasi. Yango to lingaka bongo bandeko. Wana bie makasi. Soki ba komi ko solo la kandeng babando solo la avant wana. Mwa ambiance zongi entre bango mi balé. En tout cas ko sala bien. Bo se rappele ke boza ba acteur moko ya minene. Boza ba star moko ya minene. Et puis future na bino eza vraiment bien assuré. Parce que bozo se donaka chaque fois que bo joua ka na ba scène donc et promettra ka déjà que non na venir na place au tokende en tout cas ba to omi ba le ba ozala ba star ya minene. Alors ce qui bolingi bozala pe kuna neti ba président bobo manoka neti ba tonton Omar Kabongo kandenge zalaka neti ba ada ilunga lelo to mona pe aye na groupe na ye ezalaka ka ko travailler dur et surtout boyokani nga depuis na bando landa na depuis vraiment bandeko na ko saté na lobaka vérité depuis na bando landa ba émission na bando landa ba vie surtout ya ba star na biso ko landa ba film na biso en tout cas ils ana batu oyo ti lelo en tout cas jamais au mona yeke asala ki boya lobaki boye o boye ba comédien na biso eza na batu oyo na yoka bangote na yoka penza bangote bien que y a d'autres personnes to yoka kayokaka ba kota ka pena ba émission pona ko finga batu mosusu il y a de ces personnes là mais eza na ba mosusu pe jamais na yoka bango. En tout cas, pour la grâce de Zolo et Ronel Kosi, na usenga na bino pe boko takaka na makoloana. Bon, makolo moko ya histoire moi ya bien passé na bino moko ya bien. Ya bien makasi oyo ekoedike batu ebele oyo pe ekoedifier batu ebele osala bien bandeko. Siko bia ko swana oyo biswana swana, eza bien te zo diminuer pe moi valeur na bino moni bato o baswanaka swanaka moi valeur na bango ekendaka moi cesse même mutu oyo za na biswana swanate en tout cas o mona moi respect bato nyonso bazo pesa ka respect place nyonso zo tambola bazo pesa ka respect za la bongo donc biswana swanane to boy na biso to boy na biso na kombo na Yesu mikolo bande kweza ko yinda na ba réseaux sociaux bino moko déjà aussi bo comprendre makambo façon ezo kende makambo ya baby la donja na grâce luzolo en tout cas ba fan nyonso ya grâce luzolo na baby la donja moment oyo ndo tilingi to sentir bino to yoka vraiment bino bandeko bon vanda penza kimia te tilingi to mona bino na ba commentaire et surtout d'ailleurs grand merci pour na ba oyo bazo zwa ba tana bango ya ko commenter il y a de ces personnes qui sont totalement informées bazana na ba information makasi ba o commentaka en tout cas to senga na mutu tout mutu nyonso so que zana moi conseil oligo pesa na grâce luzolo oligo pesa na baby la donja en tout cas to ko sepela mingi boti kango kana ba commentaire et okendo sunga bango na minute makambo za ko beba na ba réseaux sociaux bino moko boyebi ko za la star ezala makambo facilité donc makambo na nyonso zo kenda kana ba réseaux sociaux zo kenda kana ba réseaux sociaux yango na sepela ka vraiment na bande ko na biso mosusu ba comédien na biso mosusu na ba comédienne mosusu neti l'exemple de Davina Apra en tout cas aza mwa sumoko na sepela na ye mingi wana to lobakaka aza mwa sumoko alingaka vraiment ko lakisa vi na ye sur les réseaux sociaux te alingaka tellement te aza star
akendana ya sali ba tournage na ye boye boye ya silisi ya zongi na ye men si les réseaux sociaux penza a la kisa ndenga vivaka ndenge boye boye mon ye na ba émission boye ye ko répondre to na ba émission boye akota alubaka jamais o mona ete. En tout cas biloko abongo za biloko to linga po na ba comédien na biso parce que biloko abongo ezo pesa bango moi valeur ce qui totali le lo na ye moko Bellevue kandi kandi ba Bellevue bosi bomo na ye na ba émission na na kota ba émission te po na ko répondre et puis na ba émission akala wa bando kota bomo na ta façon na ya bando répondre za ba façon moko avec beaucoup de sagesse. Donc, on va poser une question avant de dire qui est mon mouké et puis après, si réponse. Et puis, réponse soit na paix, si comprendre que il y a de ces choses, mon toilingue n'a pas l'obaté. C'est comme ça. Mais tout le monde a l'élo, dans le monde a l'élo, il y a des comédiens et comédiennes, ceux qui ba koti na ba réseaux sociaux, na ba émission, mon ko boy ba koti, s'il faut parler, ba zolo ba na bango, sans se gêner. Et zo ça la passe. Boye ba ki ba biloko bolo ba ka chaque jour na ba émission na bino, ka soki ba invité bino bolo ba. Bopé sakabatu mosusu matière. Bopé sakabatu mosusu opportunité à kofinga bino. Bopé sakabatu mosusu opportunité à koloba mabe sur vous surtout. Ba biloko mosusu, ce sont des histoires à éviter. À éviter penza. Netu to mona ba tonto o mari. Jamais o mona ke o likambo moko boye na ba comédien, ceux qui comédien tel a koufaki, ceux qui comédien tel a koufaki. O moni moto a koti na ba réseaux sociaux po abandoloba. Neti ba tonto o mari, jamais o mona e. Jamais penza parce que c'est un papa qui se respecte. Neti ba papa Serge, ba papa Alain Mabana, jamais o mona bango. Neti ba mama e bakata. Jamais o mona ye a ye na ba émission moko boye komi koloba loba biloba loba te. Wana penza bien makasi yango to singa na batu mosusu boza la pena motema wana kokita babilo ko mosusu eza te ke fo kaka okota na ba réseaux sociaux fo kaka o répondre fo kaka o loba te babilo mosusu fo kotika botiki penza otiki penza babilo mosusu lobi tenga na okendela nga tata soyi ba bengi muto zo sala ba live na ye aye ko benga na ba live na ye zo poser ba question mais okoyeba ke ozana live tango a bengi kaka okoyeba na téléphone okoyeba penza ke non muto a bengi azan live azan na émission zo sala yango obenganga yeba ka nini okoki ko répondre monde alelo komi pasi monde alelo komi pasi bandeko wana toye ko pesa pe toli na basi mosusu ezana basi mosusu bazana banda kwa libala bazobi makana mibali mosusu toye ko pesa toli biso tozala awa to pesi moi information na biso to sali mo analyse na biso mais to pesi pe mo toli basi oyo bazana banda kwa libala bazo bima kana mibali mosusu en tout cas to sengi na bina bino vraiment botika ba makambwana et puis il y a même de ces femmes là oui nazo zwa ka ba message a batu to zwa ka ba message batu atinde la biso ba message to sali la basi wana ba yembanini ba émission to exposer bango menga na zana ta wana te na lobakango chaque jour chaîne na biso za chaîne na bana nzambe moyenne ya ko exposer soki mutu moko za bilamba te eza te na ko ya ko exposer te mais na ko pesa ka toni bino basi ya mabala oyebi ki ozana ndako ya libala mais ozo bima na mibali mosusu et puis pas seulement ça o se permettre même na niveau ya ko tinda ba message ba photo na yo plutôt ba photo penza sans bilamba o tinde la mobala batu yo femme mariée o tinde la pe un homme marié ba photo wana bandeko boza la exposer bino moko boza la exposer o parce que basi ba bandi déjà o tinde la biso bazo tinde la biso déjà ba matière bandeko botika biloko wana omona kaka elongi na yo na ba réseaux sociaux moni mobali wana ba mibali yo femme marié zo bimaka na mobali moko boye pa za marié bo imagina kate ke mobali wana ko kiko tika mwasi na ye mwasi anda ko na ya ko kiko pardonner mobali na ye mais yo otinda ka ba photo na yo pala ya mibali mosusu mobali na yo anda ko libala ako pardonner yo te si otu so yo koti na ba réseaux sociaux biso toza ba bantu toza na ba belle famille. Toza na ba belle mère, toza na ba belle ba beau père. Ba belle sœur baza ibélé, ba beau frère baza ibélé. Siko ba makambo wana nyonso soki ba beau frère, ba beau père, ba belle mère, ba belle sœur bazo mona ka biloko wana. Ata soki mobali na zaki na bolingo, ba ko influencer ye aboya yo.
sikoyo okozonge pa ya bapara na bino memo bali oyo bando bima na ye aotika landa kwa libala na ye na mwasi na ye na bana na ye toko tana nzela mosusu na basi oyo nani babali te bozo zuaka un bozo se porta ka garan wana ya mobali ya tindeli yo message tindelanga photo ya nzoto na yo et puis ozui pe courage wana ya kozwa ba photo wana oyo tinda bandeko tozala na soni tozala na mwa soni bandeko tozala penza na soni pourquoi le monde est comme boyé ba to ebele bazo banga te hein soko tongo tinda wana ekweli na soki na nani na maboko ya mwasi ndako mwasi wana pe a exposer yo na ba réseaux sociaux toi exposer yo na ba Facebook nano balité hein ozo baby sa réputation na yo mama ozo baby sa réputation na yo pourquoi kotinda biloko a bongo botika kotinda biloko a bongo ezana batu mosusu bazo kot sango na ba place ebeli hein boyeba kango ebeli abato monika kozwa ba photo na yo aze ake ko kot sango na ba place peut-être mono zo ki muto a chance soki ke na musala boy musala nyo soko lingo zwa bazo zwa kayo na musala mais a partir ka otinda ba photo na yo moni makambo na yo nyo soko mi ka blocage na blocage monda lelo to yebanite monda lelo ye na makambo ebele bandeko monde o ya lelo et komi na makambo ebele donc mutu na mutu azo tala ka intérêt na ye bozala keba na makambo o nyonso bo sala bandeko bozala penza keba soyons surtout vigilants na makambo o nyonso tozo sala photo batinda ka boite photo batinda ka boite toza mindele te toza le bantu toza le bantu toza ba bantu ya solo photo batinda ka boite surtout photo ya nzoto na yo mama hein photo penza ozu pe tan wana ko zwa photo ozo kanga pe photo après otindi yango oyebi mutu wana te ata soki bobimaka bolinganaka eske nzambe asi a revela yo eta dam na ye oyebi ye spirituellement oyebi mission a ye lio na vie na ye oyebi te mama alors zala keba to zala keba makasi bino basi ya mabala oza na ndako ya libala ozo bimaka na mibali mosusu ba mama totika soki omoni ke olemi na yo libala wana kabwana na mobali na yo na ndenge ya bien comme ça o continue na yo kindumba na yo na etango ozongo epa ya bapara na bino ke kosala ya kindumba na ndako ya libala basala ya kindumba na ndako ya libala te ba mama ye basalaka kindumba na ndako ya libala te ndako ya libala basalaka kindumba te yango ba jeune fille ya lelo il faut qu'on soit katana bino soki olingi obala zwa tana yo penza na osenga na bino zwa tana yo ya kosala choix na yo toboike lelo babali yo komi na ndako alibala obandi kosala kindumba toboi toyebike ebelo ya basi lelo bakomi ba materialiste alingi mobali parce que mobali oyo azana mbongo parce que mobali oyo apromettra kinga lola parce que mobali oyo akosomelanga mutuka yango basebele bakomi kolinga mibali bongo soki mobali azana iloko te ba oboya ye bandeko muto a prepara ka future ya mutu ezala nzambe ba o nyonso tomoni ba bonga na vie eza te ke bango nde ba bota ki bango soki spécial soki ndenge nini te bawana nyonso bandeko bawana nyonso tolobaka nyonso eza na bato ebele basufra na vie na bango mais lelo nzambe ayoki kosala bango grâce makambo na ye makambo na bango ekomi kosimba eza grâce ya nzambe siko soki nzambe asaleli moninga wana grâce yo mpe akosalela yo grâce eza te kefo kana bala mobali oyo aza na mituka na bala mobali oyo deja aza na ndako siko soki bobalani après quelque temps ba makambo wana nyonso eke na mai osala ndeni yango bokomi kosala kindumba botika sala shwa na yo mobali ata aza na eloko te sambelaka nzambe aza nzambe makambo mosusu lelo ekokangama mais lobi to après lobi makambo ekofungwama ezalaka mpe bongo. La Bible nous dit qu'il trouve une femme trouve le bonheur donc moi c'est la bonheur mpona mobali tango kobala ta soki mobali aza na eloko te tango okotaka na ndako ya libala
bonheur kubanda ta sokezo kende maleme maleme me kufungwama ezala bongo donc tozala te batu te ke na bali parce que mobalo ezana mbongo parce que mobalo ezana mituka te et puis na ba famille mosusu to yebi ke ba impose ka ba fi mosusu et parce que biso tozana mbongo te tozo vivre na soki vi moko boyeza ya bien te fo kako bala mobalo yo mama soki omoni ke bolingo na eza kuna te kosi kokota na yo te boya eza na bato ebele lelo baboya bambala ebele baboya mabala ebele mabala oyo bapara na bango baforsa bango ebele ya bato baboya yo mpe okoki koboya oyebisi bapara na yo te mama te papa nga mobali oyo na obala ye te parce que libala ebongaka olingi mobali na yo olingi mwasi na yo quelque soit les tempêtes quelque soit nini bokovanda na ndako ya libala mais soki bolingo eza te bokotaki par intérêt parce que baforsaki yo parce que baforsaki ye mama yango bokovivre calvaire na ndako ya libala koswana na koswana bitumba yango omona bato ebele babalani après quelque temps seulement ba divorcer donc ebele ya bato bakomi bongo siko tozala mayele soki nano obali te zwa ta na yo sambela mpe epai ya nzambe volonté ya nzambe esalema surtout na vie na yo monzambe akutana atia mobali na yo na chemin na yo mobali oyo mpenza akreaki mpo na yo wana ekosimba en tout cas la famille ka ndenge toboyebi donc tozonga nano na makambo ya grâce luzolo na Ronel Kosi donc mpona bato ebele oyo bayebaki te Ronel Kosi na grâce luzolo na minute oyo bazosolola te donc courant ezokota te entre bango mibale toyebi te bazowelela nini toyebi na biso te me nakotala bango bazala neti bajumo façon balati kutu lelo bango nyonso mibale neti bajumo ba forme pe ya mitu na bango bomona eza neti bajumo na faso basali bango bakwafe c'est comme si basinyalaki bango nyonso mibale tokende basala biso bakwafe oyo en tout cas tosenga na bino grâce luzolo na Ronel Kosi bosolola s'il vous plaît parce que baabone na bino balingi bamona bino na atmosphère moko ya bien yango baoluka atmosphère moko ya kitoko yango baabone na bino bazosenga la famille ka ndenge ezalaka tokomi vraiment na suka mpenza émission na biso c'est la toute première fois ya kokota na Etoiline Inès TV n'oubliez pas de vous abonner n'oubliez pas d'aimer la vidéo n'oubliez pas de commenter partager surtout la bonne nouvelle chez Etoiline Inès TV donc biloko nyonso ezalaka tozala awa te pesi bino information kitoko to saleli bino analyse moko ya somo et puis to pesaka pe batoli ya moi ba conseil de la vie kandenge ezalaka to sali pe moi édification surtout sur la vie spirituelle aussi to yemike tozaba na nzambe donc moi ba surprise ya vie ezanga kate si tout pona bana nzambe yango toyaka awa pona ko édifier bino er moko en tout cas la famille permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la prochaine.